Capage TV. Capage TV. Taka fandoma koma Congolais. Attends, ça sera très très yeah. Nga maman muselete na bo kompo ti bana 4. Est-ce que kolia nangeza kwa muselete célibataire? Tala muselete oya bala. Oko bunga ita to moni bana tala kera na makola batu futa ko banga. Charge bana élection ko bo mabobo. Bo mi calcule so tungisa mutu. Baba acha mwasi lito ina misapi, mwasi akoima yango. Nga na lobi ti na saba bo inga. Baba cheka sini boy, mwasi akoima mutu na nipe. Aussi nga cheki moderne ni ngana lobi tesi esimbite. C'est ça. Soki bazana mbongo bamona ka pays mabete. De ko bazo tonga. E bolingo. Ko luka mwana na tongo akwena midi boluki na musala. Bo medi de bière wana mwasi basombe ka de bière sembe ki muka chemu tuna lipeka toko cha zemi. Moina lango toko cha zemi ko bandana ba fourmi. Tina ba nyonso batike na balai. Tina lion. Lion kutu ata pete. Na tangi ba mpo pasa suksi ba nyama na minene. O fele ezati. Si. Obimite lipeko yake. Comment mutuko la président oazo kata makambo pona mboka bazo peso matoi me pembe na zapena ba conseil wa yoka babango. Si. Kolo mukila sala biso. Avalo balikambo fatu na ba ange na Jesus. Mais yem ta sala ba ange. 100 000 églises qui sasa. 10 c'est quoi c'est vrai. Dimanga. Tika boy. Baba na bina to moni ba belela alléluia. Mobeti mbunda azoluka mbongo. Moteur azo sana kofuta ndako nanga wapi? Banda kanga 4 félicitations singela ngo synthétiser comme église. Est-ce que peine est contrôler pour éviter? Awa ngana ye mukiri na mona milliardaire na mona etalinga na nini na ko banga pa ngana budget jamais to sabi kela manza ya nzambe na tala penga challenge na ngeko memanga wapi? Papa, Oredezo yango. Est-ce que biloko yango c'est yaki? Koko teleza wat. Mbote na biso? Mbote. Mama Capage. Yo posa. Ah na Oredezo. Na conteneur. Na conteneur bakaro ya chantier. Ba yebisinga sérieux za wa makasi hein. Ezapi na agence ya mbongo. Soko tindeli mutu mbongo pona kozwa yango eza facile. Kobosa na te Oredezo ezapi na flat hotel. Bino batu bovanda kalibana mboka polala na ba condition ya kitoko. Oredezo. Notre restaurant vous propose une esquisse cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa na bosani livraison à domicile. Nandaku na yo. Na ba petit colis. Baye ko tikela yo. Presse ezali. Bino moko boyoki. Soki omonike na famille bozalaka na batama baby loke bunga pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake ko tikela yo tina porte ndaku. Oredezo soki oyaka te Kongo ngake kufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Ozana poto pona kotinda biloko tela ba adresse yango wana na ba numéro de téléphone contactez Oredezo okozwa biloko na yo nengo tindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete.
En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemins de Petite Fontaine, 91 180 Britney sur Orge. Maman Kapache, Oredezo, frappe na retour. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. Dès la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rude Beauté a les sous Cynthia Kapache Autiko Sokola apakola kaba gamme de beauté ya Rude Beauté. Bato nyonso balingi tena bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro. Yango gamme oyo ata bébé ya pakola olingi tena yo ekita te emata te ozaloka mwindu kitoko e o éclaircir poto na yo oye a gamme oyo mafuta na biso yango nde mikolo nazopakola oyo eza na base ya papaye savon na biso eza na base ya papaye mafuta na biso mpe kitoko baoyo balingaka monoko na bango koma na kwa mwa rose bokomi kosisa te biso da mpona kobebisa monoko te Rude ya beauté ayebi biso oyo acné sérum oyo eza mpona bato bazala mo elongi ekota babuto ezosakano makasi ozala na poto ozala na afrique buto elingi oyo elongi mafuta oyo solution Rude Beauté atie biso yango so omonaki batashe moko esali ngai ya mwindu Rude atindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala yo allergie te donc nyonso eza naturel omoni sa Rude Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo basalango na kati ya mafuta sozo pakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvénience moko te oyo ata bébé aopakola ngo nazo recommande bino bagamme ya Rude Beauté bozala vraiment déçu te au voyager te place à moi te place à malili en tout cas bagamme ya Rude Beauté etikao kaka date donc conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na Rude ndeti na bomona poso na ngai ebebaka te bosepela na poso na nga likolo na tingani kaka na Rude Beauté Rude Beauté oumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rude Beauté. Boye malam na Kapache Télévision, merci na bao nyonso balandaka biso. Boza pena ebele, merci na bino. Bo continuer ko s'abonner massivement et merci pour bozo benga pasta en tout cas. Oh nyonso ana besoin ya produit na ye eleka awa. Oleki à travers pasta bina filé pour oh ezanda ka pasta. Ko banga na hote nyonso za régler. Merci à Bazo Benga P, pasta base de Monio, Pena na Kapache TV solide. Merci à la famille Aïe comme Bimba. En tout cas, on a senti que Bolingara base, Bolingara biso. Merci à Bao Nyoso. Ba partager la émission na biso na ba Chombo, na Banzela. En tout cas, Nzambia, Zana Bino Pambola Bino. Pasta yeyo, pasta bon retour. Kitoko makas. Très bien fait. Ça va. Base. Maintenant à Kapache TV ba sepeli. Il faut ba sepeli ko moni. Tu répéter. Quand des messages au yoka. Ouais. Zambazo Sunga, Moni, tu apprends chaque jour. Si. Comment tu vois le président ou à Zokata Makamopona Mboka, parce que personne m'a toy, mais Pembe n'a pas conseillé ou à Yoka Kabango. Si. Kolomu qui la sala biso. Avant le Balikamou, Fatou n'a pas ange na Jesus. Mais il y a sala ba ange. So il ba ange ba bimi favori ba boy, on dit ma to benga na bango to changer ba ange. Kabango. Très bien. Omoni Kolomu qui dit Mukili Kapache Kokati. Limanga. Maté chaque jour fait ça là. Maté c'est le rôle à colia. Ce que l'ingénieur cola dia. Colia et ça valeur de retour en zone. Mais colia mais si tu peux ça peut faire bisanzo. Zoto. Si. Colia na eza ya wapi. Yo mo pona. Oyebi. Pero to ça nango oyo même ba nyama batanga te bakende récolte mais baba kino calcul pesa kana mutu na bango. Nga mama muselete na bo comme oti bana 4. Est-ce que colia nangeza kwa museta célibataire? Tala muselete oyo bala. Oko bunga ita to moni bana tale kana makola batu futa ko banga. Ça jabane l'église boko mabobo. Boko mi calcul zo tungisa mutu. Museta célibataire abuja katabanda kitana mira kangama ata moni ndima kende. Célibataire nali atele na kotonda na la. Nalali to changa kaka azati. Tala mir lelo. Na moniko célibataire obunga tele museta tele mabu. Libera. Tele museta tele mi. Ozonga sawana. Kole kangami yetoni célibataire sa charge. Avant d'ailleurs comme moi.
era bandindi fule kosila te nokokita na to na tondi oya marie wala miturouge na bamarie bakotondela wapi fule banani eliami lelo ngalo na suki bana wa bebe ame museleke te soki eyina komota bino boza mabe olambi okomprendre comme nalo bano landela calcul wana capage base ba piste clé que y a une fondation ya vie si tant on ba mutu ko tia vie reporter soki ozi maladie te to nzamba pesi pe abendi yote c'est ça comment tu vie na répondre na place au challenge ça baninga bazokende mama nanga naloba no clair okobima mabe pamba na batu likona yo moko buso bokanga vi maboko naloba pe na bakangi ebele chaque année mbule bakisa makamvula ozomi pesela yo foti na nini tozosonga pesi mate pasta mama tozokende tikala bisi nini batu bakitaka te o mate okita chaque arrêt fo mutaki akita Tio kama na terminise soko boko kita mbamba terminise o reverser biso boto suki awa bokita mboko yo atoko mikoko okokende na beraka te wana final naloba no polele erto zawa yango conseil gratuit. Est-ce que oyebi ke po sambela malamu faut tia ba garde faut ko pesa nzoto kimia bongo ndima nzambe malamu ndeni très bien tuni question biso tato neto za soto wana passe neto sambela makasi to sambela ka makasi na ignorance to lingaka nzambe po na lola te to lukaka po to nginda to si ça passe pas na ye 100 000 églises à Kisasa 10 c'est vrai dimanga tika boy baba na bina to moni babele alléluia mobeti mbunda azoluka mbongo moteur azo sana kofuta ndako nanga wapi banda kanga 4 félicitations ngela ngo synthétiser comme église est-ce qu'après déjà contrôler pour éviter na oloba pasta okosité na we biso ba secret babandela kamate awana to lemba biso pe to contrôler pe bible te lokola biso sko souci à difficulté so que les qui au moins na porte l'église te boya biso botondi wana waya kotika makamanzala na ye wana wazo mona difficulté à pays wana o nyongo na bazo futa te okekosenga nyongo na yo oroza na bokiko o déficit mutelo ko zana komi kitata ku to pese senge ne kenge o gangeli ye pa tomboki na ko pesa l'air motemeli elingi po gangeli ko zaki na nzala aboyo moni mbongo mabina ko pesa te le kam ko mususu ko melonga oketika ko église bo prielenga mikumba makambelo elongwa ba difficulté on a lo bano vérité ma vraie version Congo peut tendre et simba faux nini place to sangi maele yango on a zonga ce que c'est à 2022 calcul soko yokinga posé tika boy soko dévier au roupé l'habitation na ko décompte est-ce que jeune on ba yoka yo bayoka te na lobi charge na to so na longo charge nanga na bwetika nanga kuma lokwa neti dégâts on ba kitenda kiyo merci na longoli yango yokanga siko calme toke malem fongola matoyi ndenge tozawa mutu apesi mutu foti azate toyebi so surtout challenge kapati so bokomisi kombo na championnat ata baninga baganye 10-0 nde bobangi ekipe yango jamais lokola tokutani te tokobanga te boleka biso na prime bolata freza kitoko etali biso te biso kaka na terrain nde koyeba na tokoganye te tokopola awa nga na ye mukili namona milliardaire namona etalinga na nini nakobanga mpo ninga na budget toza bikela manza ya nzambe natala mpe nga challenge nange komema nga wapi okosite pasta ndimanga longola complexe ya kopesaka yo foti mpo komi na place oyo bato babongo lenga jamais lenga bango soko osala likambo bakangisa te sans faire l'écart capable na bano clair bosola take bato kotala budget te soko komi na complexe kobanga o mutambongo te nzambe kodisqualifie yo alingaka compétent kopesa mutu valeur koleka ye te original zala piaka ya normal soko moni patron atindi yo sala ngo 100 fois pour la tiebo boto pa pesa mbongo poyenda bombi mapamboli ekuta na yo anje kokita pesa relation ko banana na ye anje kitate anje kokita pesa relation nana omona wa babi ba anje mtu atambola soko lingo sanga mapamboli très bien pona ka bato kote ko bonga okorupe ya solo omona ngana lipapa nzoka na mbonga malunga akona na voiture nzoka tikelo français na anglais naoyebisa yo ndimanga Congo sikoyo po coopérer na yo moko epesa oyo phone ndi yango naza checking faute osala te kopiaka faute yo moko te ok ndimanga komanga na mi juge ko lumukira comme singa lobby
C'est ça. Oh, moto a bébé, il faut pas bengana. Et l'autre, c'est Natina Tenanda, vous faites qu'il fou. Foulou. Comment n'a que foulou, tu vas tinga nanda, c'est que tu n'as pas ça. Non, moi, mon amour, balambela, ou même comme ça, qui dit, maman, j'ai un chien à bilo. Namona, Tochaka. Mon go boire moulang. Sauvé. Non, moi, tu as allumé, tu m'as dit, silangala, et tu as la moko. Et pour là, tu m'as la boire à point. Mais bima libandati. Maman a allumé, tu as quitté comme ça, après ça, tu as dit à Bosana. À l'andeli à Kalmoko, ta mote peli bilo kebe, et beli. Souvenir allumé, tu as calébel, c'est fou, fou, soka bois kaka. Makamna oloba. Obimaka inapercité. Non, mais nous avons un conseil gratuit. Au 2022. Et simba, tant que vous gardez bande. Tous les gens qui ont mis un embouteillage, collègues qui ont mis la double sécurité. Ils vont faire le repiler. Ah, makasi. Et ça, vous comprenez. Ta page na garda bande. Bien que moi, on a qui ça, na gardaka. Na boy qui na ko bulletin et ça embouteillage. Quartier batuna ibite so na cotiser c'est na ke lukanga manaze. Na zelo. Dans embouteillage aussi la quartier na ibite pona bimi ko zala danger. Zana mutu ka kanga manaze lo zanga mbongo. Olala na sa mase amaseki. Nana ko bimisa yo. Na Congo. Tande bolali amaseki. Orotika na embouteillage à côté bachela yo odevia. Olongwa okena. Babete maboko mukanga malibe libela odinda na embouteillage. C'est comme ça. Et puis, ça comprend. Non, il y a yo. Et l'autre, oyebi. Kozonge kominga. Yaka, pasi, tikala, kaka. Nasela, nini. Omboka. Otimba bilo kango. Natimbera. Na ibisi yo. Natimbera bakasi pona moni ba idée. Gana kenda ka voyage mo na mboka koteka biloko. Batriko na kenda ngombe batamboka baboyi batriko ango. Première fois batriko tout la na mboka. Babio eleki minene. Bafia mboka basengi body. Gabinene akina karkilo hawa. Ozi tayari nini? Mboka kipakate? Mboka tena lipapa li mutalata ka numero 30 yeli 44 akolata tama bata profika sana mboka lata. Mboka comme ba karki. Mama nyo c'est tout là. Na tenenga wozonga pas moyen. Sans chando. Tala kaka, nyako mona balinyari moko boy. Ko pona kozonga na tele méthode ticket zate na bima matelo lokuta mena binanjité. Yo sonda nzela na nzete. Boya nzamba sunge masuwe dinda. Tanto comme ça se babi teleka maboko. Yo pendo za vrai matelo na sa mutima ka. Non, mais c'est mai. Mama. Nganda za armate. Na wangani ngamo genda koteka marchandise. Po babanga me o. Ebika banya to yaki na ngwawa. Bayoka kingate badindi. Yo bon. Kali woto ko igota gemenga. Oui, mali balinya na biso mo fema. Siko ninga biso baka kingande to kana sonder. Sonder ya fleuve na ebikis. Na ebi bale banda braza. Na dotanga siko boko mana kwa mutu. Mambo bele. Bole ka yumbi. Lukolela. Tela kutu na ngobi la français ngobila ya biso. Kotama ya kwili aibe mama luka capitaine masuwa. Oyebi Simba nzete sonder tokei mama bikenda kena nanda. So sana motivation na kana ko Simba. Elle est bien. On commence ta destination. Tiki sasa. Na ko mbaka kotama lu. Oyebi déjà awati. Ni misibino. La lorea mon frère mon. Tupikita peita. Osana kopo karaite. Mama mboka wewe. Ngana kwa hizo sepela ngalo kwezo ningana. Ndoko tande makala. Ozilise baninyala bakiongo suka wapi. Obo misasoki 300 600 combien na marchandise. Mboka. Yamoni foza ka. Mafu. Mama soka ine koma mafu. Yamoni na zo conseil. Omoni vi. To koma kana niveau moko soki komi na point nzambe pa indaka. Si. Kapach ko boya ka difficulté te na opeso conseil. Ouais. So moni malamu sans acte. Mabe. Ou bien bandaki na mabe nzambe nda fongolo comme l'air na yo. Ouais. Mais air mo pour moi il faut frère. Oui. Faut moi difficulté, faut moi obstacle. Et pesa carotte. Si. Mate ya musu mutakote yote. Conjoncture zo ken babe tro maboko mokute na mbeba moko ya moko etenyi. Omoni vitesse foger. Tala baluka tala a. Yo moko mitei. Olingi olala boy obandi ko te ya maloko pesa mi bale bazote yo menzoka yo moko solo bela yo. E komelanga. Ngam kutebele. Mondongo saki wana mabe place ote wana mabe sala bozonga bo sala bo tant on a tango tu sais déjà changé on va qui moyete et a changé conséquence ya vie
tioko nuna il faut le connaître expérience si capage na ba no polele kolo mukila sala mukili tango yaki asoke expérience pe na se si makambo yesu ateya oya kutaka pe tanga zako teka mabaya si et ne pas que tanga zaka yesu basomba bibonga mikolo nyonso c'est ça muko musu pe tout et tout là batinde pe kelo ko tabako bako nto pe lisama moto même ko Jésus ko timbela tanga kenda ko tala manga lera mukati amona kalipa manga misaka mbuma jamais kanda nzalo ko bosaka ngabo bimisiri ngudi patele lo penda obima su te libela manga na zela katina suka kutubela Seigneur na bima ekomba na mukilipa période na ngate mosenga manga na botango wapi est-ce que ça comprendre non comprendre la base la piste clé ni donc tirer les sons lelo na mukili bato ba comme si nyonso pressé. Or, kolo mokila lo barake foza na tempo simba. Age qui para ko bonga te ko bongesa makamanzana. Si. Ako kinelo age ki mukolo apimelo mbongo kwa mwana 8 o senga rabatu. Nzama ko nuniso na age. Ateliso matanga apimelo mbongo. Kote ko bonga bébé. Kote age komi mukolo. Na ibisa yo. Dala. So kwa ina pulo yo. Mabe. Okobima sumbana ngani mtoko sana voix normale. AGK bomengwe boyo. C'est ça. Mais pas dit que tout lit. Au moins à l'air moko ko fungola ko kama bou eye. Ko bonga muso su batu ba selo somba ba camion banda kute. Ago kitela yo locataire ti liwa. Na pesi o kinya ko le milliardaire. Ebele. Tata bana 8 salaire muke me kimya na ndako. Batanga kana kola malonga te me basisi classe basi misala kitoko. Otini bana ba poto batangi na ba école ba Louvain, lo Havard, adada soki avocat, manga ba école batanga. Ba école ba yebi wana. Oh bana ba président. Azonga bo misala malonga esati. O comment regretter? Et puis batanga ba saka tanga makasi. Soko pese musala moko ta toucher au kama autant. Azo talaka ba école a kena ba pays étranger ba ticket baby ça. Je ne peux pas travailler ça. Non, bisayo. Oko cité. Moutona so kangami na ye, akomiso goigoi. O sambwe. Akotola attends. Amon a 10 000 francs te. Oku na tanga lumumbe saka 1 zai. Azobeta maso tanga nguluma na bomwana balisa ke okakere ofele. Oto sana l'air radiate na mayalo, ya lobo. C'est ça. Bébé ni na kisasa na banda 2012 utile lo se kwa ke na Fosfantin. Ba mukie. Dama okutu na sana mela miliki. Jamais. Ba ko bisaka na mukolo ke na melambi ya ma. Bangongi. 3 bords ngongi. Excessa mwana déjà ça na 6 mois ça bandi a potopoto. Na fufu. So ka bandi asisika ko nguluma. So pese 100 francs fabo ya biscuit pour na Manyoko. Bar poto ya yango. Na lo bano polele. Oko cité. Na comprena. Tala RDC zali kamba sonité. Makasi. Congo etikala le chèque na kolia parmi ba monde entier. OK. Di manga. Yana manzanza miliki msina sako pe mkolo wana. Okota na ba 20 communes na Congo kutali nzanza miliki ya pamba te 400 grammes. Exactement. Soko kuti le ba utaki gombe. Omusala soki papa trop passer na ngombonda tellement alembi abwa abwaki. Pamba boy. Total ka bija kolia. Nalba no polele tala. Oko cité pasteur yango. Kapashi nalba makambo to se kameza très sérieux. Mais je respecte aux autres développer ndete. Je ne sais pas développer comment. Bisonde mboka lobby. Avant to koma lobby kapashi fo bien. Nga fana peso lingala malonga fona tonda. OK. Soko tondinga na tondi to créer ba idée. Mindele basala avion esenga ko tonda. Ba mandema c'était bima avion pe to kumisa. Oya tonda ka mingi ba ata ba fingeti na sans asirika rare po côté a ko tonde kangiri ko finga. Tala kazi yako tonda bemba mama na okumona utu alobi ninyo omona batu bagongate bana ba patron okofingeti na se azo seka kama kake piake eza niveau nzala malnutrition manque gâchis tout na kati mais ça mobola Bunda. Mwana ko salinga. Na te kantine ngana pa parce que ça sima pa ko soane ko banda po aliete kanda méchanceté wa le pas pepe limon. E bana ina nini kantine. Na lo bano tala. Omoni na lo bano clair. Mwana po atanga. Il faut atondaka. On dit mangate. C'est mwana otonda. En tout cas ça va bimi les chèques le ba yo tangi c'était. So ki ato otangi sa mwana makasa atondaka. Panza mtu gano kuna. D'abord, voilà. Tu cartes, monsieur Hollandais, Capache. Na lo bano polele ndimanga. Na vie. Ndenge to ça lelo. Eza ndenge to forcer te. Si. Eza ka grâce moko nzamba tia. En plus, po ba ke yo lingami na nzambe.
pour te belango wapi ore bakanga na ba erreur ba tu batika na mutu ya yo mais tu le ça c'est sauf est-ce que nana ko protéger o koleka kolo mokini mafinga ba azate vous comprenez ndena zao côté usina kenda so ba moninga kutu ko wolola bakama kana komiton comment mutalekinga na nyonso me makamsunga na sala keza facile so mona ngokaka ona lobaka baba ache mwasi litoi na misapi mwasi akoima yango ngana lobi tina saba boinga baba cheka sini boy mwasi akoima mutu na lipe aussi nga cheke moderne ngana lobi tesi esimbite c'est ça on biso ke capage vinenge zawa nzamba ko bombela oyo matiki ona no leka na place oyo ozu humiliation humiliation eza masumu sala te humiliation eza poni kaka yo za exemple ba te bele monyoko amika na suka rembourser na kimukolo OK o témoigner yo kuto ko témoigner te batunde bakokoma kosambela do bible ya nzambe bini pa na yo atiki o nuna mesambongo tango koma na jimba tu ba bible na pa na esi la pe afungoli yo otito ba mona e kaka ye aki église sa mona bible obimi exemple côté ya ye mais yo souffrir nzamba tala na ba noma ko boya ka faute to komela ote o fi wana ndumba bana 12 yanga ni te saka kinduma na tanto za innocent aza exemple akolo mukila cha ba mona e fo na suka pese loko moko batu ko na ba bote olobi bien est-ce que ye parce que comment yo so boya yo na place oyebi yo te ba pesa ko pesa yo ko pesa c'est ça parce que nga wololanga yo ko changer ngana nani okumisa merci o wolola mafu nga kolonga na force kamena kenda na okende wapi passe limite na ngango azabolole na zabolole trikona lipape kosi yo wala ne toko nange kosi yo na mayele me makoki nde ya kosama kamlo kwa bino ezate c'est ça olekinga na courage te na lekio na courage na za na chance nza matindela ote nano mona muta 20 te paresi bakabele $100 nano mona muta challenger te même $1000 po ba pesa ikaka makasi ah okende tala bandeko babonga suka moka $10 parce que ça que fufu loka mwana 8 ans botela noko fufu ebele alo bana yo okosite makamba be soko moni ko pesa ofoti to bateke nzamba lingi bango ko leka te komi bwaka te okoki ko bima exemple ya batu menanzela nzambe nzamba ko lokota na yebisi yo noko na biso ande ko lia fufu anginda tando lobi ndenga nginda ko kamu o wana somo abonga ya zaki bilela lela wa tika soko monele loko ebati ya solo obi ya solo wana dina ajuana kama rende bongo kolika ko bonga fe bantana ba 25 ans neti na kala na dana 12 mapango na neti ngalero so na lera kala seri penda lumumba za ino jeune ba 14 so na zaki ni ba masa menga gombengeza yanga gombe ngai ponga za marché na challenger nangela c'est pas 30 mindel o ba shani metal shani yanga o ba ni candidat yanga o triomphal yanga o bo fanyoso ya yo soki na zaina lero ana kika kapa ngate na lero kutu na hata mbuli me yo yebi kaka tala Congo batu mingi na ozongela bazo mi pesa bango moko faute baza na maîtrise lenga liwa kolenga vite eza makambo nzambe kaba ogo kende poto ta tindikyo na place mo batu ba wuloli mozongi na mbongo même utasali 20 ans na poto kwa na nguti ba omna kwa vie yo bana yo kombe bazala banginda keta la poto nde kotala makasi na bite que tu es aka mélanger ce qui change ça kuna awa orepo kende ba poto ngo rosama kama malongo moni poto na bisengo o changer ko miambia se robo sen to yela ni makasi bazatala objectif au atika loka mutu mo kenda concert à libela o bazebele et kenda concert à libela ça pertina ça janvier décembre ça mbongo ya kobeta kaliki na yela penda poto nini c'est ça banda kanga français tina ça so kamani ba kamada mindela kanza kwa bota makuna amona ba noir ba nègre ko ba noir liboso ye omi ozandenge comment tu vas éviter aux nègre ato tu mi kanda ba belge na boka ko ke musika o érige ici o nene ici o abota mana louvière abota mana bavia oza awa non quoi ça donc mundela ya wala bakina kongola talo biki jombe lingala so talika suki na poste oza mo fema mo fema taka fandoma ko makongole ato so waka très ye onigo yo tala
Tolo banenge za. Okosite. Tolo bano polele. Yango. Na lero. Ero. Oh na kanga. Mama. Ayakati. Mama. Boni ki kongola ngobo. Kande bo ndato kama kande bakama kabiso kuna. Makasi. Neti bakamba election. Moko akuna poto akuna chef soki ni. Abima kapena zo kisapimde. Ale na mulongo. Kantro to bateka. Ay bate to bateka batuna peka. C'est macaque, c'est macaque. Voilà bien, non, on va mettre la queue, hein, on va mettre la queue, mais c'est pas comme ça, les macaques. Aïe, bisayo. Et pas battu, ça va neke. Chebino awa, usundola, maman, bakenda poto libela. Bakenda ta match. Nabi, ota la match. Match à vie. On vient là, on va watala. Maman. Et puis, on va comprendre. Ngata ba nomenga. C'est toi qui ata fanatique anaki. Ah! Quoi? Okima, duro. Oh ba nomenga ona. Tu gagnes des délégation fonaki. Bozongi. Oui, on a lobby wa. Pourquoi lobby boy? Lobby au point. Congolais partout. Abima loko wa mutu moko azanga nutrition. Congolais kamre lo musete ga kolia. Ga kolia. Bana yo. So mani Congolais boy kolia ce qui fait amoni ngo siko no ekomi nango normal. Ndako na kamusi moni ba Congolais so kuti sika kuti lipa bien. Moi afandi atikali. Mais yo kanga capage. Na ozongela pa. RDC est-ce que poto bimisa na facilité ya kolia ça passe? Et ça passe. Moka komelinga na Facebook na bainanga. Pas ça. Yolo baka makamba kolia totana makambo mususu na ko senga bipo fa ina poto. C'est ça. So za na kisasa. Ole kana niveau baninga baza. Ngomona makambo na beza na fale. E bebe bana kisasa bazo kama makambo na loba pa nini? Azo chance musala. Bakota na noko, tata mwasi pistona ye. Soko sagini bachio kuna, ndezo mona bu. Ndeko zala parmi ngata la Congo na vilité. Tala Congo na kilo baka. Soki 100 millions d'habitants. Kota na ba quartier ba c'est ça. Kena ba kisenzo. Kende matete oya Mbakani. Yoyebi. Kota ba changu. Bimana se kota ba ndako a verne kimbatseki. Kende na mitendi. Kota na dumi. Kota na omona penda. Classe RDC penda kilo de se fandi. Omona ke toke mabe. Mabe. Boniko. Okosite. Bana mike bazanga flexion ba komona ba mama na ngolo kwa binemi. Mama so kende kopa bimina de moi na oli senti que na oli tina ola na tondité c'est ça c'est que maman zama mabe maman mabete bana mike bazaka su na ta ko simba ta sa femme la discuter sans fa on est na suka na kati sans fa na libanga mu ya mungwa sans fa na za banyonga mama litanga to ko futa to jusuma mapa mwana zo kama kibo mwana nanga banda inaneti na 4 na leka na bombo de fauteuil okosite merci ça bombo bien té so jika bombo ça fa maman ne mutali boso fa katanda nda okoko si ça te pesa po maman ne moko destructeur na ye bomboka tala naloba na makambo eza sérieux tala kaka basombeli mwana osikre na mopaya oyo kutu kolo mwana osombelaka ye te oloba merci mwana mekana kosisa ye moko tonga ok malamu yo mto sombeli atena kanche muti musina banga kite ata ito ngoko ndima tango barka pesa sikrao uto comprendre pesa sikra mutalibo sako bela yo mama boko mwana kama lisila yo po okabaka ndete boye mama zo bana mwana na olo bana babilo kala toana mentalité moko kokola ya Afrique ya RDC eza kaka ya pasi ya makasi nga moko komela nga na koti maleo avec 1000 francs batuninga bacha nini abichaka 3 boules ya badi badi ya 700 na pondo ya 300 yo batavalewa pondo ya 300 yo na kosaka nalende misuni trop kutu mine déranger d'abord nazui kari nzonga mo femme. Non, sentir que vous faites un équilibre. Kolia Kisasa. Est-ce que tu vivras comme un tiwab? C'est ça. Na Kisasa, tu vas comme 35 à 40 ans, autant dans la journée, dans de la côté Nini. C'est ça. Non, polele. Au moins, tu as senti que tu as tambour benanda kubana. Orata no makambate à classe minervalité. On sentit que ana bimi boy. Kolia ndako kubimela wapi? Est-ce que tu es normal? Ngana ko se pena makamba boy. Est-ce que mutabe so ko inambeba ndemo finge muyibi? Jamais.
avant botama comme ça tina carte électeur automema tina nango nini mama tina nango nini pekisanga nakamwa ata makambo mosusu mama nakamwa fufute na joyo bamboka mike eza pembeni na beta batopemika ozosani kuna awa mbimbi moyen te lokuta mabete na betaka tu na ngola nakomi na Lwanda natala ndeko moko bazaka na matete aza mécanicien te aide mécanicien afungolaka bamakolo nsima maître kosala amemanga pa na ye na fanda alobi pasi ata ntina natikala na mboka oyo angola eloko eza nafandi mpe natali boye nakoti na ndako arka obi arka te congélateur Poulouchao, éponge. Maman, hôtel Penanga habitué. Chambre Nanga, Oyabana. Anabana Misato. Hôtel salon. En place. 42 pouces. On a le banane. Oh, Iba Miko. On a des locaux. Miyibi. Tu comprends? Tu comprends? Bonga. Bango. Ngana ko sepela tena tika baninga na passe na lingi totali match batutu bana batefe batali match comment bino bolinga bino mobokanga bomengo na coin bo sepela baninga ba souffre mboli ka lokabo ko saka bango bolingi bango wana kinoa Congolais za na mentalité ya makasi ko beba Congo eza satan ngam na ebisa yo satan ngalité o na mele talaka satan ko kota lifre na melele mbondo na l'excellent satan sarabo eza yo nganité mentalité congolais ya makasi épanouissement to lingité comment on a capable de bonga lokolanga rivalité côtière lokumu nange et baby na ina fête ina parquer capable ya parquer qui bo continuer keiwa wapi il faut ya makolo na futele moto na oloba na yo RDC soko zo sala pananga ozo na moto na kokosa ko lingo pozo kele na sokoma amwani bokozwa kaka so ina moni kana na carrière na car salaire ekiti na ko futa su ndenga sokate akoma bonga ba relation surtout so ikana kano parquer et bando beba bakuma mboka ya mutu total panini or congolais mentalité na photo boma okoza na embouteillage boza ebele koto voiture ya mutu moko bomona pena mutu msasa te ye moko abesi bino minda kota oya so ya pas freiner kaka lekisa ya lekaka ba continuer tson ka kota te eni wana ke opilenga tena pilo uti wa ki congolais na oloba no makala o likambo carburant yo bafutisi yo te comme Jacob na station makambo to démarrer makambo carburant bato ba bido ba pesa bango privilège pa zo pesa maka kanyaka ero bi makuna 5 litres comme na autant congolais zo détruit congolais muta station ko sepela tekela ba bazo futa asala magui loko ba bi mape matia uti Ukraine na fufuna kolema e mati est-ce que kolema sanga uti Ukraine aboniko allo banayo ba mon RDC capable atato tei yokanga conscience ya batu fesonga to koma na mentalité moko reculer ya makasi na oloba na yo mentalité to koma na ngwesani ukomona mutaza mwa mokonzi area of service te area yemo kataki mokonzi awata mwana fatina jeep na papier bachaka na ndeso roulage à télémission na bana classe ya mike soki 6 bakatisa pourquoi roulage à télémission nga autorité ya boka nga mutu ba yebinga ngai nga nde na toka ba décision obiteke mokonza yebinga makasi koleka mutu na parlement babanga kanga comment mutu ake télémission kanga mentalité ba congolais amoni roulage au donc faut pas kanga roulage ba yelo kwa tutaba comment pendeko ya na roulage kimisi bana ba congolais so mentalité oya salité bolokota wapi nana sala congolais est-ce que machine sala batune sala congolais jamais alors ba no pe to sala kola ba chenga machine etigalaka kenoni ksa fufu ba chenga moko etigalaka ndeto bima ba congolais to ena formule moko ya manka me batinde so bomengo tala pe muna na bomengo le kame mala la stilelo to de ça pour ba voisin mais biso moko yo lo biku tu sima e bale banda mwanda kacha kongo mobimba to tamba na ba bido ko batu bana chat kidi babide ke wa tale balimune gana ebi sera mobutu régie de ba pompignon so ba kamba soda et beba mai 6h à 6h wa wena 1h 2h kanisa kaka lelo na courant yango kiso bande ko check nda wapi yo kisesila na tuni kisa kenda wapi trobi mabe biloko tu eza ba manki
nayebi si toko progresser comment na RDC mboka mobimba ngana yo to lingani te comment to linga mboko ngano na bien boze équipe moko bolokani te boko chabinde ndengani ata na mona pesa pasa chabité so ya che loku mo tika ya 0-0 to raté ba bien tala mindele akomi pembeni acha moni facilité ma so ya che loku na biso puis mo ya biso nyos RDC ça ne lokote na loba no makambo ça na tetina majalo bi solo ça loka malonga bibamba bocha prince et bi 1 million akebenga 3 chinois 3 chinois na lokoti bango bando texte ma papa na vie kape ba chinois pas ça ba congolais ba ça ba ta tonga na ibotonga ibo bamba na ibo bamba ibi plafond na ibi tout inyo ba roya bando ça la prince babandi prince na coin ba sopi goudron tant ba komi koto prince silite kune fimbi lokwa nini pou et pasuki oh yokabat mbongo muke musala muke oh makamni bosala RDC na loba na yo kapash basta obili kamesa pesa ngana mawa Congo to kobongisa ngondenge ni soki petit bino moko bino na bino bozana na mentalité ya bongo population ko zakimia wat mais total ya bino bopi mera biso ata misala mais boki te bloka kolia c'est ça Congo la ko kamelo ko kolia na différent RDC RDC ata na vandi bona zimbu manguba na boki lokwa anu 2 jours na kute bimisi fleur bando boto so comment na mboko to vandi congolais bisi kute ma ba pêcheur baza et bela ba mais bisi c'est autre na RDC le vata passer so ba mbisi kufaka koko ne obike monganza mboto bowayo babenga suni mina ngolo penda keiti akomi ko zo tuna bandana koli ba pêcher ngate tiazo kendo kufa ko kesi baninga na bana mboko eza mabe na zaki mutu bomona ngate faki bali anga bandakala kina zo kufa ne bale mboko eza mabe mbola ke pembe na koti na kota na cimetière bambisi na sali akufi bimbi ratame tala makameza na mboko na bana tala bona ate okeka na changu ye kolo tala go ya victoire et chambre frère di moko ya kote le chambre frère ya kote na kuna ya compagnie moko kendo somba mbolongo na changu na soso prina na ngo kataka yaka kote ya limete gongo wapi okufi e mati wa le fi priya boy cheli ndengeni mulenya masanga kota na lubaro autant yaga congolais siko biloko tu boke ko kende boy jamais obosani mususu ba balabala leta tika ba benda bandaku likona ba balabala au banda na boutique atongi manzanza ka ekomi ba brique ka ebiminda leta paso talo kwa kizengi yango kaka ko ba kanono bomengo moko yo Congo za na désordre ya makasi ya ba chabière na ebisi yo na mawa babar ngana ebi kalezaka na mapango moko boy oyi babara kala ezana fata so ika fata bi déjà na kebwe en présence de conscience merci bala za ko na sarakawa o créole on so babaro ngana ebaka o ezana na mate abanda yo ebite lelo bare za ko teka isata lupango ba ata biso mbale ata to fandi boy ba kiti ba mone sika fidi te ba sepela ngomai ba kiti chamina ba yo kape ba tengisa sasa soki bazana mbongo bamona ka pays mabete de kwa bazo tonga ebolingo koluka mwana na tongo akwena midi boluki na musala donc medi de bière wana mwasi basomeka ka de bière tengele ki muka chemtu na lipeka tego cha semi mwana lango tego cha semi tengo na tonga le bato bili kambute tala mwana yo tala kuku tala jinya bino boko ba kwambe zo bima tala boko passe à Congo et l'équipe Ukraine na guerre. Comment on a ta guerre? On sent que minduke utili kingambo. Dans la guerre ouais. Maman. Congo na guerre moko ya matala. Mboko yo. Tuba komelinga. Abie, tuba komenda commentaire abi pasta sorti kala me 11 na sengeni. Oh, sorti kala côté. Rien maman na kokena ya ofere kwa kuchola bongo. Kala makamtu ko pia nzoto dini. Akoshote. Ndena leka na koleka ko bondela. Oni bisanga pardon na kimike atengati. Ngelo kwana wela ngati. Okokote. Habité. Akoshote. Na lingana na sala ngotango isala ki liboso. Lero te. Omi lero. Nzamba ibinga sala. Mwana akoli amona kosuka mutaka na baba la soni.
nakosi okosite mwana moke ndayebaka te soki bana so bana ba 4 5 bayebaka te ke nani mwasi nani mobali basakana bamona kaka nomo selata kupe azokamwa tolata kupe ya nini boeza nango malamu mayele nano eza bongo omoni nzambe abi po ekota lola koma mwana moke mwana moke azaka na soni te mwana moke esala boye asali kapashi tozangi mapamboli likolo ya minene makasi naoyebisa yo kopo osala moto akokoka te tokende tambola rien moto alingi kopesa baplainte ya kopesa vi na ye kilo koleka kobimisa ye moko na makasi soki olobi na ye ke ya komela umela mbongo yango oyo merci tala omoni mbongo opesi yo mpo nazwa yango nakenda yo mpe yaka bambongo na bango bakisi wana mbongo akisi alingaki esakrifie ngai rdc omoni naoloba bino awa vanda mpenza kaliki tala kobanda na fourmi tina baleine ya na moko te baya kolese na lilusu na elia si olobi ya solo pasta oloba na yo soko obimi te olobi na yo kobanda na bafourmi tina banyama nyonso batike na baleine lia kutu ata pete natangi baleine mpo pasa sukisi banyama na minene ofele eza te sisi obimi te lipe koya te mote na ye ya kope kope ezali kope ezalaka mama oyo eza kope ya lelo lobi te kope na yo kutu eza kuta koloba te yo oza de ya référence monene na bato ozo comprendre pomi na soloba ndeke bato bazwa prise de conscience ngai na kokabela ngai nani akobombela ngai ngai ya na lere mo bakozwa ngai nshangi mpo na mwana ere mo batikaka motu vole yo moko lero omoni kote na kotambola soki nazongi bamoni ngai bayebike ngai me kote na koki bazalaki te danger mpe kokoya fi fo riske ntango reko ozala me inane 2 a 3 a 4 te vi ata oza na eloko te etyamuka oyo abali soki osaki eloko te kofana pembe na mwasi te ntongo tipoko moko bokoswana oke libela fetaka nazoya kende ata ozangi mosala telema na nsima dame bima manager ntango ozoyi mwasi atuna ta outi wa pesa ta compte randi nazalaki mpa bamasa na ngai mena namoni mpe maicho alekaki abina mpe sombo obimaki omona fufu nde kozala na antenne obala abimaki na batima antenne marché akobongo ebandi déjà mais yo fande oko abukabuka azomeka supu na moto oza wana wana obandi ameki 3 mbuma madeso ya 3 wana sa motema nakotala sai na ngai nakotala mode ya kotyela nakotala sani naseki nano mama biso bapiake todamaka somo makasi omingi atondaka su te nakamo tenya mpe batalanga eza tenya nekotala eza piaka piaka soki eleki atoli sibuni omona wa buke 5 minutes ebele moto abenga tate masa nana nini mokaka tiaka mokokoli alipa ozobakisa wapi ngoke motonde okobeta kano naso oza nalomonaka na nzala te tota nsima remarke ntango nabaka mutu pesa moko valeur koboma mbongo ezaka bamilio te nakozala na $10 $20 $5 ezaka na posa jina moke nakozala na autorité moko ndenge natie mbongo na banki makasi okotambola partout eza na sécurité okofutela motu tike ya 5 abeta bino nzambe pambola ye wana ngo ebele te bobotokake ezali yango moni eloko wana ekota na mitema bato botika kokabela kongo pasi nyonso ya kongo ye kongo kaka te moto eza na pasi po to wapi pasi eza partout okokende komona mingai nazoloma na bino na ndenge ya verité babola ebele mundela azokende mpona masanga na nini mundela liboma te ake na fula poni masanga meliki nga bitata to soki na kisasa batie ministre tata mundela azoba soka ministre ko kokitaki na aéroport bazoelena bakompani ya kosala okompesi omonika mundele ye nana makambo nanitaba abangi okosi te sala directeur ya congolais akotangati wapi soki amoni moyibi ye yeyo Fodras. Mundela zoiba aopona masanga na fulwa mela sa liboma. Na te pena ke mundele. Mundela zo senga ngambongo. Tika boy. Mama na fana ngabi. O mundela be bakosinga. Babi batindi ye. Babi fesa batindi ya santenga. Mundele siki nabi no metite mundele. O bena blanc du corps donc sans blanc. Mais ngabi ni na pesa ngabi. Nana za kanga photo ya mundela sengi. Na lukiv na bina posa misa photo na mi filmer na pesa inga ba mona ngwana ti TikTok ndio na tosa na je munde ya lolote je te dis devant mukile kokate kapash sika boy mundela zo senga ngelo kwa kolia pasta yo zakata mo mundele mo te pa mukanda ozana idea wana te mundela za sika boy quand le buku to tunya mundela za mera za mundela mera mundela oh dimanga
tika boye. Mais la zia mundele. Démarche kaka. Vous le ba. Il y a qu'on dit que bito et baba mais ça makasi ko les gars ko loba. Tika boye. Ko loba na ba faute ba boyo. Tika. Tano la tika anti-flare. Mundele. D'ailleurs la pasta Francine ndeye moko mindele na mindele. Te. Kana wana te. Ngai. Wangeza ba démarche mususi yo. Tapache. Nazo kenda bu. Omoni RDC. Bana basi ebele na kisasa. Baim ko mi pesa valeur ndenge yo mi pesité. Na bité ke ba pour na ka métier na. C'est ça. Avant qu'on m'appelle aux aki awate, ou ti bisike belé. Oleki na ba humiliation, oleki na litio musu ba qualifié da sukia. Mayelo nzamba tia ele. Okobenga ngana musalo la tsinga mais na capacité belé ko funga makolika yo. Makasi. Mais ko beta tolo to soki na funga mi ke nga ite. O la tsanga de piste mais soki fort na ngate ndena komi pete. Makasi. Elo ko anezangi na ba. So batu musu ba zaka soka pisonné ozui et comme ko la nyongo chaque jour tende ko pesa ba rapport ya ni. C'est ça. Ndenge ba la gisa ndengo la tsinga. Na to saka yo po na mona nzela même comme na mona tanto pe Makasi. Non, non, on que entraîneur à la qui si yo mais moi entraîneur à 3e division. Yo beti ba na première division. OK pe ligue des champions. OK pe musika. Alors, on considère que pas coach yo. Mais abi mais le quoi singana kingote comme si na ba no polele. Ba para ba bota biso to bi ke ba para na biso to rembourser bon peut-être ko tumbongo mo pe ko kokate. Et ko taka na compte ndenge ba bomba ka ndenge bombinga. Ngape na bomba na robo na bomba. Problème est na vie. Congo soko bimi piaka. Bato robeto kara. Banda ko 100 francs. Okomisible. Na lo bana makama mike. Okosité. Okomona dérangement. Oh na sika zonga to sele miso moko na lobani. Okomona ngana mbongo na otanga. Eza yango de singa sengote. Omoni ngana $1000. Tanto na luke ko ma 3000 na salika. Digablo. Yo lo koza pia katango moni ngana $1000 bien na ngindi ko na mona so tanga seke na ngindi a moni ko za l'Afrique eza passe. Makasi. So po pesi lelo rakenda tu nangwe matate. Na moni kuna ibulu eza. So ka pesi ngana kena tumba na sa makamba pesa nga prete. Kuna alokotaka. Ke Afrique zo sila kana. C'est ça. Yango moni ko bota africain eza passe. Seria 42 bazaka bazo ba fa église ya ibele. So ko zo sala bongo mukolo ko pesa te bakeyo kana balie yo. Nate so comme yango moni auto comme na période moko na zo zongela kapage yo kanga bien. Na vie zakana ekenge la chini. Tango zo vivre zalaka tango zo nyata contrôlaka. Niveau comme nango soko zangi sutina 100 kaka bato pesa ki ba wolola. Ba ochola. Na lo ba no clair. Kolanda bande ba kosa ko betre maboko te. Na yebi bato bien. Muso so betre maboko so compter le baju. Makasi. Pourquoi mutake poto na mbongo na yemi boko moko tele ba motangele ba année a. Et sali 4 ya na bino. Ngakolo ya na yebi te ka sali 4. Yo mutaba boko msanga wiki na bina sali 4. So sali 4 na likamuni nini senga to tinda te zo u ezo umela. Bozo changer te. Na lo bano makambo mike. Yo po mo so komi na moi sans pas tout. Ke ba contrôle technique. Talasima. Na lo bano clair. Koboya batute me comme kenge. Ça va makamusa faut ça la frein main. Sinon okobamba no. Kobamba ki sasa. Oko kama ndenge sangone komi timatadi. C'est ça. Ça le kana TV. Papa ndi sangwa makolo. Pasta, lelo to sukia wa po batase bele pe ba ozela yo. Bato nyoso balandi lelo esa bangoni. Quand on essaie donc ne bandelité. 2022 bokeba. Makasi. Baba mbelo prophétie. Na lo bango clair. Bamba pe ko bamba. Professeur bien me comme belé. Capable premier prophétie nga. OK. Tinzamba linginga seke alinginga na mawana yi. C'est ça. Koko malobe zaye. Mais ko lukalipe sanzambité. C'est ça. Ngane fona lukalipa. OK. Soki nga na bimisinga pona lukelanga lipa te nzamba ko tinika mapambole ya te. OK. Ponga santé ko batelanga déjà alinginga. Ko comme sanga na tongo alingi déjà. Pona zo lipa yeka kate. Enseignement il faut pas changer bato na mutu. Moi na l'église, c'est ça. Lipa pe bi mafongai moko na tambola lipa za wa. Nzamba ko bomba ngana ba accident. Nzamba ko bomba ngana bela te. Na kosa 4 jours na lia kate mapesi nga santé. Na kola ne toko na bela kate po so bomba ngana mawana ye. Na ko mata kamia kizaka ko linga accident te ponga na kate. Mais pona ko tonda priorité. Mame, ko sumba mosomba. Wana tali yo. Na pied qui mingi eza des gars 21 jours. Na lo bana makama mike. Nana zote ya bino boy bandeko. C'est ça. Ndeko nanga. Eteli.
vanda na kiti ya lopango na bino vanda tala mire okomona miseleke te ndenge bakendaka azoleka yo kengela moseleke te omonaka azokende kote fulu eza amona banzinzi na bafuluma sani alia nakoliaka na soko eloki asimi nzela akimi seke danger ninge ya kokima na kimi te natondi te me nakimi nde danger mpo balianga mpe te ntango aki afanda azosela osala 1 2 heures azaka wana ntango yo kolongwa aye okokoma mwisenge to alingi awa alingi awa mpa mona o te ana marché na kote ozali yo nezobebisela iko kopi facile poni oza ndenge nini aloba nini nyama kenda klasi te maza na kalikila kobeta turke nabima po paine ebima bongo yo na priere ai talinga te okelola ya piaka wana yo alo bango polele atuka wana yo o nzambe nanga batyolinga nazaki ya yo me batalaki nga pamba yo ndo bitoli pamba nga nazopesa cours complet technologie eza wapo kota nzambe na mutu bien foza na place moko ozwaka 100 francs excede ata obonga te moliaka bi olalaka ata na kitikola ma lese okondima nzambe na esengo talaka otonda te na nzala okoyiba lipa moninga na ndako moto apriyaka yibili osambwisi igoigo elekami mingi sakana nzambe apambola merci basta basalutation pesa te basalutation eza kaka na ye moko Eric Manzaka nzeta malili papa Emmanuel Miyuna na oyo na Columbus nzambe apambola na ndeko na ngai Marco Loko mobala blessing na Irlande vraiment bambote belé toza ensemble na labino tout fort no mobi capage TV yo John Sima bar poto asima baya bazalaka wa tuza yo ebikaka aiza tolia pete aiza challenge pete akate ko alléluia kende kuna beza oyaki mukiliko koka nana tilo comme ça comme na championnat mais pour longwa faut c'est longwa talaka nzaki mona na pour la Barça Congo pour nous na fezala batambongo bakufa pa bongo mobola technique na bino boyebi bale mais boyebi en placement na terrain biso tanso ba foutel mais bien en place donc chaba babi mboko yo yaka na français na anglais biso te binga lingala bar pour toi omboka sakana nzamba pa tina gouvernement lingala ko moko na français intimidation ni ba ya na propagande ba na lingala te mutalo kuta soka decision bandi na lingala koti français pas pile pour muta français ba peke faute te pour ba grommer les kidoka ana raison poto suka wana na chauffeur ko komela ana raison tape do ka bongo aboyeke ni mulai poto ko suka so ba français ko luka kuna ka non c'est pas ça abisa so ba il était na bisi atika na ngodi tape na ndaki pero za raison donc ne mauvais man mboka sala nzama pambola na ibi peyo makasi o pays peyo baela biso ba invitation église na lingala oya na lingomba boy français bango bakasi te bate ya lelo abande église ici kazo te na place appui asangi pe mouchoir akosa kopangusa onction ni après abwaki pe j'ai dit oya na invitation na lingala bandi ba mboka en tout cas Congo penda mawa oyebi bate ya Congo na mawa tala bosalela nzambe na ndenge abengeli bino makasi b'intimidation eleki kote nyonso congolais intimidé oleka kote obaintimidé ozonga kote kointimidé na mwana moko afutelaka lokola yeba français makasi tata lopange baka français te afutaki mbongo te tika boye manikamika bandi bagromo nayokaki papa ndenge olobaki soka ayoki te so amoni bato pembeni papa palomba nasala nini papa tidi kwaka te papa osolobaki deja nayokaki ngai mpe natangaki lokola yo mopema peye yo nga mpe mpona kota mikolo nazandeka na kishinois okama congolais chinois auti wapi opesa yo po nzamba pambona makasi en tout cas merci de baono se balandi biso bobenga pasta bo encourager esala vraiment bien bolandaka biso na Kapage télévision bo partager pour mater kende base merci bye à la prochaine au revoir. Appelez-moi. L'homme de Capernaum. Appelez-moi pour la deuxième fois. L'homme de Capernaum. Donc tu as pris sa cosmétique. Sur le robin de pain. Peau. Pas 2 semaines. Donc tu as pris sa cosmétique. Tu as la serre. Ah ouais, des solutions. Appelez-moi. L'homme de Capernaum. Docteur Brice, Martina, papa de semaine, il connaît le poisson lui connaît.
Docteur Brice, Martina, papa de semaine, il connaît l'Oposo lui connaît. Il connaît l'Oposo lui connaît. Docteur Brice Martina, qui c'est là, papa, 2 semaines. Ozala na problème, yanduta, tampon, tache noire. Yo moto poswe koma yo lokola ya ngando balia yo bambongo epa ba mama fode te ba papa ba bomba bilongi bota la jeune cosmétologue ye oyo papa 2 semaines na 2 semaines apamba yo moni changement ozana besoin ba benda yo mwa bassin ba sala yo taille acoustique ye wana docteur Brice Martina papa 2 semaines boyika ya loposo ye oyo olingi temetise to yo lingi pono na ya ngolo botala ndenge ya salaka bato papa 2 semaines aza fin azo traité pe lisusu ba maladie mususu akoloba na télévision te toza bongo na commune ya Kitambo na avenue Ntelo numéro 269 juste kaka na maison communale ya Kitambo oza mobimba e bongo na changu ba lobi adresse za se moko ke baba kosa yote toza bongo na Njule Sainte-Thérèse couloir Zénith avenue Kinzau numéro 28 oza mobimba boyika ya loposo ye oyo il connaît loposo lui connaît papa 2 semaines Kimaki Kakasi Sabidimbu ya ba docteur. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozanas House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozanas House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozanas House. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, les robes de soirée, les sacs, les chaussures, les perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 h sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur +614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Capage TV. Capage TV.